Alléluia, alléluia, alléluia. Merci, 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 bien-aimé dans le Seigneur. Tu peux suivre le mbote la tongo walelo. Tika ete ko na biso alekana koyeba kopambola bino. Esika wapi ewutikola mukabino to pesi kolo na biso melesi. To pesi bandeko baso mbote o sikoyeba kola mukala tongo walelo lisusu. Tika nkolo alekana koyeba kozala na bino na tongo walelo tongo o esili kopesa na biso. Esika wapi écoutez bino na tongo walelo nango tozali suko banda programme na biso na tongo walelo sima no yembo neto kolekana koyeba kopesa lisusu maloba epa bandeko na biso wapi oyo bakolekana koyeba kokamba biso na tongo walelo bongo topesi bandeko banso bazali na biso na line mbote ndeko ndongala mbote mama Hortense mbote mama Madi topesi bino mbote wapi esika écoutez bino tika motango bandeko basila koyeba kochama mai na miso pona tobongisa mokolo na biso na tongo na lisusu po nzambe oyo azali malamu apesi biso makasi so na tongo na lelo boni tokoyeba kozongisela ye lokumu masanjolite ezonga katikati mboka ye po azali nzambe malamu nango topesi mbote na bandeko banso oyo basili kola mokala tongo na lisusu tika ngolu na nkolo esila koyeba koyingela katikati o mabota wa biso susu na tongo malelo. Mama ba papa tolamuka tongo setani. Alléluia. Merci ndeko boni rola boye tala Yesu azali ko beta katikati na porte na yo lekana koyeba kolamuka na tongo malelo pona tango ese ko mabe esengeli na yo kolamusa ndeko wapi azali pembeni na yo pona koyeba kobongisa tango tokobongisa mokolo katikati na elongo na nkolo na biso bongo topesi maloba na biso mama Hortense mbote papa Alpha mbote bandeko nyonso toza na bango connecté mbote papa Blashandongala mama Hortense Ndongala mama Madi Zamba sangisi biso na tongo na lelo bandeko nyonso toza na bango connecté na ligne topesi bino mbote tolamuka tongo etani yango na tango oyo tokele kotika tango na biso epai ya mama Madi ya koyeba na kokonduire biso lisusu kasi yambo de tobanda topesa nzambe merci o ya mwisi tongo na lelo totika prière o na maboko na nzambe zamba leka na kokamba biso na tango oyo présence na ye eleka la korenye pe na sima nango mama Madi akoyeba kokonduire biso tobonde na kombo na Yesu éternel Dieu tout puissant nzambe na bikama Yahweh tout le monde na tongo na lelo merci pour les alliés merci encore pour ton kitoko c'est que pesa biso mon Dieu roi commission sur la tongo lelo ko nzambe oyo zali so bolingo merci encore na biso ko ba kufika sa tongo lelo oyo biso na ko ba pesa biso kimia olikala ko ba pesa biso ko so so ko ba ko tongo lelo Yahweh notre Seigneur merci mon Dieu roi oyo zali so bolingo oyo kela biso passage joli les merci mon Dieu mon roi Yahweh puissant na yo na kombo na Yesu Masiya. Merci Seigneur, merci Père de gloire. Bona onyo sasaleli biso tolati lokola bakufi na mawa pe bolingo na ye ndazongisi biso lisusu na bomo tomoni journal lelo journée malamu journée eza kitoko bandeko tokena kotanga na mokanda na Psaume chapitre 5 verset 2 tina verset 5 Bible elobi na biso boye
Prête l'oreille à mes paroles, ô Éternel. Écoute mes gémissements. Sois attentif à mes cris. Mon roi et mon Dieu. C'est à toi que j'adresse ma prière. Éternel, le matin, tu entends ma voix. Le matin, je me tourne vers toi et je regarde. Car tu n'es pas un Dieu qui prend plaisir au mal. Le méchant n'a pas sa demeure auprès de toi. Amen. Amen. Bandeko tokena kobondela kopesa nzambe wana merci nzambe wana abatela kinga na yo apesi biso lisusu journée kitoko topesi ye merci mpona mabota na biso ya bateli mpona bomoi na biso azongisi biso lisusu na pema na bomoi toza na makasi tobondeli topesi ye merci na kombo na Yesu Kristo. Alleluya. Nzambe na bikamwa nzambe na malunga nzambe malamu obati na solo otamelo na biso opesi pema ya ntongo ya lelo mobate pe ya mabota opamboli kombo na yo na ntongo na yo papa okumisi yo modie osanjeli yo nzambe ya bomoi mpona bolingo na yo merci modie mowa obatela biso opesi mabota na biso kimia na ntongo na yo tokomamina sante kitoko nzambe na bomoi oyo na yosia oyo esamasiya nzambe na bomoi o modie mowa yawe tokumisi yo esamasiya tosanjeli yo nzambe na bomoi ozanzambe malamu Merci mon Dieu, l'éternel puissant. Mon Dieu, c'est vrai, c'est toi les bons blessés, toi qui nous as donné encore l'opportunité, la force ce matin, mon Dieu. On t'adorait ce matin encore. L'éternel puissant, tu as pris encore ce matin, mon Dieu, mon roi. Nous te bénissons encore, l'éternel des armées. Alléluia, merci mon Dieu, mon roi. otika bomoi na biso na maboko ya nzambe kopesa yo merci mpona mabota na biso ya bateli mpona mboka oyo tozali toza na kimia kopesa yo merci po ete nzambe asali biso ngolu baoyo mingi tobotama na bango ti mokolo na lelo bakomi te kasi mwana oyo tokomi ti lelo topesa nzambe wana merci tozala reconnaissant pai na ye topesi ye merci mpona babienfe na ye na bolingo na bomoi na biso mpona bonte na ye na mabota na biso tobondeli topesi nzambe merci na kombo na Yesu Kristo. Alleluya.
Père de gloire, oh Saint-Zambé Malamu, oh Jésus, merci pour la bonté na lelo, merci pour la grâce fidélité na yo, kati na bakabolo na yo Shamasia, merci pour le reconnaissant, merci pour la œuvre ya toi, oh Jésus, Yahweh na likama, merci pour la bonté kwa na kila ya yo, pour la bonne, oh la Yahweh Seigneur, oh Père de gloire, apato pa molio, apato santo lio, tokumisio, mama na yo Zambé, mbala mbala ya Nesola Yesu, ogungi na lukumu, na babota na biso, ola eleve, kumbona eza na eleve, kati na mafami, kati na mabota, na kombona Yesu, au nom de Jésus, au nom de Jésus, alléluia, alléluia mon Dieu, alléluia. Nzambe bolimbisi, mukanda na proverbe 28 verset 13 le bina biso, oya koyambola mapena liboso na Nzambe, Nzambe wana za juste pe fidèle pona kolimbisa ye. Tumba motema na tongo na lelo, senga Nzambe bolimbisi, na oyo salaki ya mabe. Senga Nzambe bolimbisi pona lipota na yo, pona bana na yo, pona mwasi na pona mopali na yo. Tobondeli tosengi Nzambe ana pardon pona oyo nyonso tosaki ya mabe. Tobondeli na kombo na Yesu Kristo, alléluia. Alléluia, Nzambe na oh Jésus, oh Seigneur Dieu Tout-Puissant, Yesu Masia, tosalaki mabe Nzambe na bomoi, kolimbisa biso, na mabe na biso mon Dieu, osala kolimbisa papa, eske epai na yo, oyo ozali Nzambe, oyo nde ozali Nzambe Yesu, yo yobetaka masuku na mwana na moto, oyebeta koli na biso, topatolalaki na libota na ngao tosalaki toyebaki te, oyebaki mabe toyebaki te, kasi tokala lelo, opesi makasi, yango yango, esengi Nzambe, amasuku na biso, ekosiama, oh Jésus, kita mwana kosoli, kita oyo basala kitoko mwana bakosia, tenge mawana yo, ekitala ya bota, mawa yo ekala basali, mawana yo ulayowa, oh Yahweh, oh Nzambe na tokamwa, Père de gloire, oh Nzambe, oh kotika na Nzambe, oh mon Dieu, Yesu Masia, Yesu, alléluia, alléluia, Jésus, mabota la Nzambe na bombo, yokamawa papa, yokamawa Nzambe na bombo, yokela biso yo mawa yo Masia, yoyeke yo eza capable, oza capable ya kobonisa biso, oh Jésus, Yesu na lelia, oh mon Dieu mon roi, alléluia Yahweh, Yahweh toyebala na yo, Yesu toyebai na yo, Yesu toyebai na yo, Nzambe na bombo, Nzambe na bisamwa, oh Père de gloire, wana yo asoya, Yahweh toye kosenga, mawa na yo Yahweh, ekita na bombo na biso, mawa na yo bakosia, Yahweh batawa, ekita mawa na yo, ekita mawa na bota Yahweh, Yesu ya pata kapaba, ya biso, oh Jésus, Yahweh mawa na yo mawa na yo, kati na bombo na biso, kombo na Yesu, amen, alléluia. C'est la prophète la bandeko, Makia na Yesu Kristo, le sang de Jésus, le sang qui n'avait pas de péché, Makia na Yesu sopanaki, na kwa ya Golgotha pona ngai na yo, pona mabota na biso, topela makila wana couvrir biso, na journée ya lelo, esika nyonso bandeko bazomi na bopito, Makia na Yesu Kristo tela kosanga pona tina na bango, Makia na victoire, Makia na longa, tobeli le sang de Jésus, le sang de l'agneau immolé, esala kokamwa, tepoteli na kombo na Yesu Kristo. Merci l'éternel Yahweh, Yahweh, tu es sur la sur la yo, tu es maintenant dans la longue, c'est la longue,
oyo ozali solo bolingo obatela limasia elekaka koyeba kotushe bandeko na biso esika wapi koyeba bango elekaka koyeba kopesa elonga katikata bana na biso bapesa elonga katikata mabota na biso epesa elonga katikata bakisi balingi nyonso tokoyeba kosala lokola lelo oyo éternel éternel tout puissant te liboso na yo obele koyeba koabandone supi na biso liboso na yo modemo roi oyo ozali solo bolingo biso toali bongo bana elonga tika ete osila koyeba kozala balongi lisusu batongo balelo modemo roi po oyo balisa tongo ya bomoi te ya kobongwana pa jamais yango na komona esimosia kobelela molimo na nzambe ezalaki na bayekolisa ye akotika bango pamba te akotikela bango mosundi malamu oyo ezali molimo na nzambe tokela kobelela cher saint esprit na bomoi na biso azala ami oyo akobanda otambola na biso mosundi malamu azali nde ye tobeleli molimo na nzambe na kombo na yesu molimo na bwanya donne-moi encore la bonne direction, mon Dieu, mon roi. Shinga biso sur le caractère pas pour tambusa sur mon corps, mon biso. Le caractère pas pour passer la biso sur le soleil. Le caractère pas pour passer la biso pour aller chercher cette place. Le caractère pas pour se manifester avec nous, il y a pour lui montrer ça sur quatre caractères pas mon corps, biso. Tomona loboko na yo etetuikide biso kolekemite na biso na kombo na Yesu na kombo na Yesu au nom de Jésus au nom de Jésus oh Saint-Esprit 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 Seigneur na kombo na Yesu au nom de Jésus alléluia alléluia oh Yahweh oh Jésus alléluia Yesu alléluia na kombo na Yesu Saint-Esprit guide biso tambwisa biso guide papa na biso nakokolo na lelo konvaincre mitema na biso tokwea na tentation te na kombo na Yesu au nom de Jésus au nom de Jésus au nom puissant de Dieu na kombo na Yesu alléluia alléluia oh Jésus tamba bandeko na biso na mokolo na lelo totambola na kobanga yo Saint-Esprit convaincre mitema tokwea na masumu te na kombo na Yesu au nom de Jésus merci Seigneur merci mon Dieu mon roi merci le roi des rois oh Jésus alléluia merci pour la bâtisse na ye na bomoi na biso pour na bonté na ye pour na oyo nyonso tu atalelaka biso ntango nyonso tozalaka na posa eloko moko topusaka epai na ye ayokaka biso tobeleli ye temesie merci mpona nyonso tozala reconnaissant mpona ntongo na lelo tozala reconnaissant epai na nzambe wana tobondeli na kombo na yesu kristo aleluya makotomakoto yawe na bikamwa yawe na elonga batongo na lelo mpona ozala reconnaissant senoi mpona babeko na yo jésus yawe na bomoi que nous soyons encore
Merci pour la bonne santé. Merci pour le bon Alléluia, alléluia, Zamba pambola biso, libota na Nzambe, Zamba lamu, Zamba lingi biso, ya solo kolala kolamuka ezali habitude te bien-aimé, tango nyonso tolamuki na tongo, avato kene kovake na activité na biso, esengeli na biso koyeba lisusu kopesa Nzambe oyo merci, lolenge toyebi kosala na ba sujet de prière na biso, pote kolala kolamuka ezali habitude te bien-aimé, na journée kitoko oyo Zamba pesi biso, ezali cadeau, ezali cadeau moko merveilleux bien-aimé, donc alaki na butu, élection moko esalamaki, kasi Nzambe permettre ngana yo, tobima ba élu, ngana tobima victorieux, na tongo na lelo bien-aimé, yango butu mo na bombo ina biso, tozali kolelisa makatango nyonso esengeli na biso kobondela, yango tozali continuer kobondela bien-aimé, tokende bisusu koloba na Nzambe ete ya solo journal lelo tolingi totika ngo na maboko na ye, bien-aimé tokende kobondela, ete Nzambe aleka lisu na kobatela journal lelo, Nzambe abatela mabota na biso na mokolo na lelo, ete toloba na ye journal lelo Yesu yo zwa première place na baaktivité na biso nyonso tokosala, Yesu azala liboso akonduire biso na nyonso tokosala journal lelo, ete ayende moto akonduire bomoi na biso, tolingi tokonduire bomoi na biso biso moko te, kasi tolingi Nzambe azala liboso akonduire biso, yango tobondeli na kombo na Yesu. Alléluia. Oh tata Yesu puissant, Nzambe na elonga motemo wa Yesu matia na kombo na lelo, toyeko tao liboso na journal lelo, papa toyeko tao Nzambe okala liboso na aktivité na biso na tokosala, ekobima biso Nzambe na kombo Yesu yo konduire biso, Yesu yo batela biso na baaktivité nyonso tokosala Nzambe Yesu. Oh Jésus, nawe tamuta Jésus,
na 1 Thessaloniciens 5:18 kuna makomi na Nzambe lobi ete lobi na biso ete que nous devons rendre grâce à toutes circonstances car c'est la volonté de Dieu en Jésus-Christ pour nous. Na ba circonstances ko la biso na journal lelo na vie na biso na fiti teba kaka kokumisa Nzambe yango bien aimé to kokumisa Nzambe na o nyonso to ko la biso na mokolo na lelo biso teba kaka connaître la ye et na situation malamu et na situation ya mabe teba kokumisa Nzambe touché lisusu mitema na bango po bango bayeba na kotelema nzambe akele kosunga alongole pai wapi bolembu ezalaki kati na bafamille kati na banzoto po bibelebi na biso totelema po mikolo ekomi mabe yango tokokobondela nzambe ayokela bandeko nyonso mawa baoyo baza libanda na ye nzambe aramene bango lisusu kati na bergerie tobondeli na kombo na yesu aleluya Alléluia Seigneur, na kombo na Yesu elemento ke kobondela na Deutéronome 23:5 kuloma komi na Nzambe lobete mais l'Éternel ton Dieu n'a point voulu écouter Balaam et l'Éternel ton Dieu a changé pour toi la malédiction à bénédiction parce que tu es aimé de l'Éternel ton Dieu. Bien aimé to ke kobondela Nzambe akele ko changer oh ne te dala ki ba malédiction kati na ba famille dama le ko changer ko na bénédiction
bénédiction. Oh, nous qui est échec, nous va changer la victoire. Oh, nous qui est ma maladie, nous va changer la guérison. Donc, il faut bon de là. N'a pas bon à être alléluia. Oh, Jésus, Yahweh la vie comme moi. Jamais la comme moi. Oh, éternité, Yahweh qui ne peut chanter, qui ne peut chanter. N'a pas bon à l'élo. Et tu es dans la malédiction. Et comme ma bénédiction, dans ma famille, n'a pas bon à Jésus. N'a pas bon à Jésus. Alléluia. Oh Jésus, Jésus longola nzambe na bombo na kombo na bien-aimé na tango oyo oke kobondela mpona bamalade. Oh na ntongo na lelo eza na bato mingi balamuki baza na sante ezali kopermetre te babondela. Bien-aimé tobondela mpona bango, tobondela mpona bandeko bakangami na mbeto hopital pasi eleki makasi bamisusu kutu bakomi kotenga liwa kasi nzambe alobi ete il est l'éternel Dieu qui guérit. Totenga nzambe akende kobikisa bango kati na mabota bandeko baza kobela nzambe apesa makasi alongola basemata maladi na mabota tala ba-AVC eza kovanda na bafamille badiabete bamaladi héréditaire ndenge na ndenge ekangami na bafamille kasi biso toyebi ete enika na biso eza kwa badokter te dokter azali kopesa kisi kasi bible ezali koba biso ete éternel Dieu est le vrai docteur et le vrai guérisseur. Yango bien-aimé tokende kotenga nzambe akitisa loboko na ye na nguya likolo ya bamaladi nyonso tu na kombo na yesu tobondela leloya. Oh Jésus, Yawe na bikamwa, Yawe na elonga, Yawe ekokisa nguya loboko na yo na nguya loboko na ye na kati loboko na makasi loboko na porte Tangola ma maladie, tangola ma ndeko na mbeto hopital. Oh mon Dieu, mon roi, oh Seigneur, Jésus, l'éternel qui guérit, quand le pétard guérissant, quand il a papa Jean, pétard guérissant la maman Christine, pétard guérissant, j'avais la maman de frère Daniel. Oh Jésus, Jésus, Dieu, Kosa Kapable, Kosa Kapable, Akobikita, maman Christine, pétard guérissant, j'avais la victoire. Kabila mabosha Kosa Kapable, la Polobola, j'avais la bombe. Oh Jésus, Yahweh la victoire, Yahweh la victoire, Yahweh la bombe, Yahweh la bombe, Yahweh la Jésus, dans les mots d'Amène la bombe, Jésus qui est comme ça, Yahweh la bombe, tomona loboko na yo, tomona loboko na yo, na kati na ma famille, na baleko baza kobela. Oh Jésus, oh mon Dieu mon roi, na kombo na Yesu. Oh Jésus, nikita na pasi, tomona mapasi, tomona mapasi nzambe, Yesu na tomona lelo, toyekolela Yesu masiya, Yahweh sala ya kokamba, Yahweh sala nzambe.
na kombo na Yesu. Alléluia. Bien aimé toke kobonda mpona baeglise nyonso tu oyo ezali kobondela ya na bosolo na kombo na Yesu. Baeglise mingi ezali persécuté ya solo biso toza na liberté kobondela kasi na bamboka mosusu bakretien baza na liberté kobondela te bazali persécuté bazali koboma bango butu moi mpo kaka bazali koteya liloba na Nzambe. Yango toke kotenga Nzambe abatela bakretien wana abatela bapays bakretien nyonso tu bazala couvert kasi na loboko na ye tosenga protection divine ezala likolaba ya église nyonso tu oyo bazali kotata na kombo na bosolo oyo ezali kotata na kombo na bosolo te tosenga Nzambe akende lisusu kosisite bango akende korevele bango mpo bayebana kosala vraie conversion. Yango toke kobondela na bamboka nyonso tu oyo ezali persécuté na baguerre toza komona bitumba partout. Nzambe ayoka mawa kasi na bamboka wana mpo bainnocent nde bazali kokufa. Yango toke kobondela na kombo na Yesu. Alléluia. Éternel Dieu tout-puissant, Nzambe na bombo baeglise eza persécuté na maboko na yo Yesu Masiya sala kati na bango yawe epargne bakretien na kombo na Yesu. Nzambe Yesu Masiya epargne bakretien yawe na kombo na Yesu yawe epargne bakretien yawe baoyo baza bapersécuté yawe kobatela bango bango ezana batie Jésus na maboko na yo Nzambe na likamwa grâce sala Nzambe sala Yesu Masiya na kombo na Yesu. Jésus limonisa Nzambe limonisa na bamboka limonisa na bapays Éternel de pouvoir rapidement besoin yalokele kopouvoir na babesoin na kombo na Yesu na kombo na Yesu au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia Jésus. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé tokontinue kobondela na bafamille na biso Nzambe akende kota stabilité epai wapi baincompréhension ezalaki Nzambe alongola badivision na bacouple mpo te diable aprofitaka mingi kati na bacouple kokende kotia oyo ezali semence baincompréhension ya instabilité ya badivision oyo ezali ya mabe. Yango toke kobondela Nzambe abatela bafamille abatela bana na biso abatela nyonso tu baprojet na biso oyo tozali kosala kati na couple. Nzambe aleka na kobatela yango Nzambe akende kokanisela bacouple nyonso tu oyo bazali na baproblème Nzambe aleka na kopesa bango lisusu kimia apesa lisusu mpe na mitema na bandeko oyo bazali koprévoir badivorce tobondela Nzambe akende kotouche mitema na bango mpo te Nzambe asepelaka na divorce te tobondeli na kombo na Yesu. Alléluia. Yawe na kombo yawe na bikamwa yawe Éternel totiki bafamille na maboko yawe badivision na mabota motelongola Nzambe Biblia liboso ya katakona ezalaka bacouple Nzambe na bikamwa kotuse mitema bacouple na bafamille compréhension kota bien-aimé Nzambe na kombo Yesu Masiya Père de moi. Alléluia. Jésus yawe na bikamwa na kombo na Yesu na kombo na Yesu. Bien-aimé Alléluia na kombo na Yesu. Bien-aimé liboso topesa ntango na exhortation na biso tokoki kobondela na Philippiens 4:19 kuna makomi na Nzambe lobi ete et mon Dieu pourvoira à tous nos besoins selon sa richesse avec la gloire en Jésus-Christ. Nzambe akopouvoir akopesa biso oyo toza nango bosenga ya solo tolamuki na ntongo tobandi toza na ebandeli ya journée toyebi te oyo ezali bosenga na yo. Bien-aimé yango totiki ntan oyo okende kobondela nini Nzambe olingi asalela yo na journée lelo na baprojet na yo na futur bisenga tangisa Nzambe oyo ezali babesoin na yo oyo ezali bosenga na yo kote Nzambe alobi akopouvoir na babesoin na biso selon richesse na ye. Bien-aimé richesse na Nzambe esilaka te yango na ntango na lelo bana kobondela mpo na libota na yo bana kobondela mpo na baprojet yebisa Nzambe asala ya kokamwa ya mabota yebisa Nzambe tolingi tosala tomona exploit na bomoi na biso bondela mpo na libota na yo bondela mpo na famille na yo
bazali na kombo na Yesu bazala bombo Yesu batia batomona na Yesu Yesu bakotandisa yo babana na biso Yesu batela mibota yanga batela ba famille nanga batela mama nanga na mboka fi batela bandeko nanga na mboka fi batela bandeko nanga na beba na babita betu bazali Yesu batia batela bango na bela bombo bana na biso Yesu totiki bangona makoko na yo bakola na bazalaki kokola bazalaki kokola na sagesse bazalaki kokola na sagesse Yesu tolingi komona bana na biso kokola bakoma bapaster bakoma baevangeliste batatola batela liloba na yo Yesu tokokufa sikolo te lokola tumeona bakakokufa sikolo te tokomona koya na yo Yesu batia totatoli nzambe babenediction na bomoi na biso lokola temata maladi Yesu batia batela mabota na biso libota na biso ekende liboso libota na biso ekende liboso yawa motala kongo mo Kristo ekende liboso na kombo na Yesu na kombo na Yesu merci mon Dieu botokangoli alléluia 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 na ntango oyo tokopesa nzambe merci pour la première partie oyo tokende mpe kotika exhortation na biso na maboko na nzambe ete nzambe aleka lisusu na kolobela biso au travers moumbu na ye topesi merci na kombo na Yesu alléluia oh merci mon Dieu mon roi merci mon Dieu papa Yesu merci pour la première partie exhortation na maboko na ye nawe fokoya mitema na biso oyaka lisusu koyamba nzambe oyo ezali exhortation oyo Yesu topesa merci yawe na bomoi tolela moumbu na yo itimite lokola esima na pamba yawe kasi oyo kozala na maboko na yo ozala ainsi l'éternel etikita oyo na maboko na yo na kombo na Yesu alléluia merci mon Dieu alléluia papa Blanchette totikita oyo na ta exhortation na kombo na Yesu alléluia alléluia amen amen alléluia amen alléluia Jésus napesi bino nyonso obote na kombo na Yesu amen amen alléluia yasolo nzambe azwa lokumu na masanzoli na lolele abateli biso apesi biso lisusu tianga katikati na sango oyo mingi bazwi place oyo eteli eleme lokola tomokaka ete kolala kolamuka ezali habitude te papa sori toza koyokana te beko ebandi lisusu please soki tokoki kokanga baspeaker please papa nazoyoka bino te alléluia ezopesa nga retour nayebi te sur les autres ok namekana kolola nini moyimbisi mpona incident oyo nameka kosanduje écouteur nanga soki opesa nde nini alléluia amen alléluia continue papa continue alléluia amen papa presque ok c'est bon c'est bon ça va ok molimbisi na bandeko nyonso oyo bazali kolanda eza na biloko oyo mondele asali eza biloko oyo esalami na maboko na moto ekoki bokoki kosala yango lolenge nyonso ya bino bolingi mais ekoki koarrive ntango mosusu mpe esimbi mpe te po ete nyonso ezali kodépendre na technologie yango bolimbisa biso tozosala baeffort toza vraiment baprofessionnel te na bamakambo oyo mais tozali kosala kaka de toutes les façons afin que liloba na nzambe eleka na kokoma epai na bato oyo bazali na posa na yango na boye tozokende na koyeba kofungola babible na biso na mokanda na Matthieu chapitre 11 verset 28 wana eza seulement introduction na biso avec tokota na bit ya sujet na biso oyo tokolobela na ntongo na lelo tozi babible na biso na mokanda na Matthieu chapitre 11 verset 28 na tangi na kombo na Yesu toza na Matthieu 11 28 amen. Bible lobi venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés et je vous donnerai du repos na bandeli lisusu
venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Je crois que les gens qui ont lelo oyo azali fatigué, les gens qui ont lelo oyo azali chargé, oyo nzambe azali kolombela na tongo na lelo. Ya solo bien aimé bible bien biso telilo na nzambe ebinaka pamba te. Soki liloba na nzambe ebini, donc c'est que ezali omona ete quelque part eza na situation moko ete liloba wana esengeli ekele na koyeba kosala action. Ntango tozali kobondela epai na nzambe bien aimé, liloba na nzambe to mpe libondeli ezali kisi oyo epesaka solution katikati na baproblème na biso, oyo epesaka solution katikati na basituation nyonso oyo ezali katikati na bavi na biso. Eza na ndeko moko na ntango oyo alembi abondeli alembi, eza na ndeko moko aza chargé na baproblème, aza tourmenté tellement solution epesameli ete epai na bafamille, solution epesameli ete epai na bacamarade, solution epesameli ete katikati na église, alobi ete non cette fois-ci esengeli nafanda na ndako nandeka nani kotalela makambo yango na mosika ete na bapriere oyo ngai nasali, je ne crois pas ke nzambe akoki koyoka ngai te naza na basituation oyo. Namoni ete peut-être nzambe ayokaka ngai te, nalingi koyebisa yo bien aimé, liloba oyo ezali mpona yo. Liloba na nzambe eyaka te epai na bato oyo bazali komona ete bakoki na bango, liloba na nzambe eyaka epai na bato oyo bamoni ete bakoki te, yango nzambe ayaka mpona koyeba kokokisa bango. Ntango tozali kokende na bahôpital bien aimé, bato oyo tozali komona balali na bametu, bato oyo bazali kobenga oyo tomoni ete bazopesa bango bakisi, seke bamedecin baremarke ete banzoto wana eza na malade katikati na yango, eza na bamaladi katikati na yango oyo efandi na banzoto, yango bazopesa bango batraitement. Me mutu moko te akoki kofanda na ye na ndako alobi ete non anatelemi na ngaka manake na metu ya hôpital nakende kaka kolala wana mpo baluka bapesa nga traitement. Non, loba peut-être okoki kosala baexamen, mais soki oza na wana bonne santé okoki kokende te na hôpital oloba ete non nga naye kaka nalali awa ozwa bakisi bomanda kotia ngai oyo te naza nanga maladi te me na prefere kaka bopesa nga kaka traitement. Non bien aimé, ntango tozali kobondela epai na nzambe, liloba na nzambe to mpe libondeli eza kisi. Yo koloba na nzambe te ke non mpesa ngai kisi oyo ete nazali kobela na bisika oyo. Kisi ezali ntango tozali komela yango bien aimé, yo koloba na kisi te. Kisi ezali koyeba koguérir ngai mpona motu ezali kosala pasi, oyo ete libungu ezali kosala pasi. Non, kisi ye moko ntango azokota na monoko na yo ayebi destination na ye place azali kokende na nzoto. Alléluia. Amen. Kisi wana ntango azali kokende ayebi ete non atindi ngai mpo ete nakende koatake eloko boye, ndeko oyo azoyoka libumu pasi. Kisi ngai ndenge nakoti na nzoto oyo destination na ngai ezali ete nasilisa libumu pasi, destination na ngai ezali ete nasilisa motu pasi, destination na ngai ezali ete nasilisa loboko pasi. Kisi ye moko azokota ayebi mosala azali kokende na kosala. Alléluia. Amen. Lolenge moko ntango tozali kobondela epai na nzambe, yo koloba te na libondeli. No, libondeli yo kende na kosala boye, yo kende na kosala boye. Libondeli ntango yo ozali kobondela ye moko ayebi ete non moto oyo azali koyoka boye, moto oyo azali koyoka boye. A partir ya wana libondeli ebandi kosala. Moto aza chargé, moto aza na baproblème, moto azali kotungisama na eloko boye, yo bondela seulement epai na nzambe. Nzambe ye moko ayebi sikoyo mosala oyo akosala kati na bomoi na yo. Alléluia. Bien-aimé, moto aza fatigué, moto aza chargé na baproblème, ye wana nde nzambe azoluka alamuka na 6 heures ya tongo na lelo ete asala katikati na ye. C'est pas facile bien-aimé, olali oyo ti alarme eleli ngelangengenge esengeli olamuka mingi mpe balamuka komona no afini yango na alembi na fini yango, mais alarme ezoresiste kaka
que ah non ils ont sonné kaka mais alarme on a peut-être nzambe ne mutazo linga ete yo la mukapete azali na bonne nouvelle pour na yo à 6h du matin. Alléluia. Amen. Na ko fungola ma Bible na biso na mokano na Actes chapitre 10 verset 1 à 4. Oh Jésus. Actes chapitre 10 verset 1 à 4, la Bible dit na biso. Il y avait à Césarée un homme nommé Corneille, centenier dans la cohorte dite italienne. Cet homme était pieux et craignait Dieu. Avec toute sa maison, il faisait beaucoup de monde au peuple et priait Dieu continuellement. Vers la 9e heure du jour, il vit clairement dans une vision un ange de Dieu qui entra chez lui et qui lui dit Corneille. Le regard fixé sur lui et saisi la foi, il répondit que c'est Seigneur. Et l'ange lui dit tes prières et tes aumônes sont montés devant Dieu et il s'en est souvenu. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Intitulé le message aux alliés que Dieu se souvient de son peuple. Et même Nzambe a se souvenu pour la biso. N'enga na lobaki na introduction na yo oyo bomeli epai na Nzambe moni Nzambe azali koyanola yo te. Mais yo kali solo oyo bien aimé. Bible dit la biso ete ezalaki na ndeko moko na kombo ya Corneille. Ça était ça meni ngeza za mukeme tout ça le fils que est possible peut-être que les cas na koyema kozwa quelque chose. Bible dit la biso ete ezalaki na ndeko moko na kombo ya Corneille. ndeko wana azalaki mokonzi mpe azalaki moto oyo abandaki kobanga nzambe azalaki moto bazoloba pie donc ekrenie die donc azalaki moto oyo azalaki peto katikati na ye oyo abandaki mpe kobanga nzambe lelo tozomona bato mingi na mokili oyo soki aza na mbongo na ye aza na motuka na ye aza na makambo na ye nyonso mpo na ye esifi moye abanga nzambe ezali te mais awa bible ezoba na biso ete soki totali malamu ndeko oyo azalaki kobanga nzambe azalaki na crainte na nzambe katikati na ye te bible elobi na biso ete abandaki kobondela continuellement donc abandaki kobondela ntango nyonso ye na libota na ye ntango mosusu ozokende eglize otiki mwasi na yo na bana na yo ntango mosusu ozokende otiki mobali na yo na bana na bible elobi ete ye abandaki kobondela nzambe pe abandaki kotambola na kobanga nzambe ye na libota na ye. Amen. Amen. Et puis bible elobi na biso ete awa ete abandaki mpe kosala bahormone donc c'est que abandaki mpe kosala mwa bafaveur kosala basacrifice abandaki mpe kokabela soki bato soki mpe lingomba abandaki kosala yango bible elobi na biso ete pe abandaki kobondela ntango nyonso me na ntango abandaki kobondela wana bible elobi na biso ete ye mpe ayebaka tabondelaka kaka ndenge yo na ngai tozali kobondela chaque 6 heures tobondelaka kaka peut-être oza wana dokobanda okota na priere matinale na biso nano omona ata eloko moko te ndenge ndenga nazoyebisa yo ete nzambe asesuvenaka na peuple na ye ntango ndeko oyo abandaki kobondela azobondela bible elobi na biso ete vers la 9e heure du jour, il vit clairement une vision, un ange de Dieu qui entra chez lui et qui lui dit ange mbala moko mona lumière moko ekoti katikati na ndako mbala moko ange na nzambe ayeboye mbala moko alobi na ye ete comme le regard fixé sur lui akoti malili katikati na ye mpe alobi ye moko kutu abangi alobi ni répondi et ce seigneur atuni oyo eza nkolo e ange ayebisi ete
tes prières et tes aumônes sont montées devant Dieu et tu s'en es souvenu. Aïbisi était la prière na yo oyo salaka chaque 6 heures. La prière na yo oyo kataka poli na yo soki alarme eti yo lauki na 6 heures pour la kobondela. Yeba ete ma prière wana ya prière matinale yeba ete nzambe ale souveni mpona yo. Alléluia. Moto moko oyo azali fatigué. Nzambe azolobala ndeko moko oyo azali chargé. Oyo abondeli amoni ete akomi na suka. Ye wana nzambe azoloba ete prière na yo oyo obondelaka. Bien aimé, ntango tozali kosala ba prière epai na nzambe ezali tozosala ba provision. Okanisa te ke non soko obondeli epai na nzambe okanisi ete no libondeli na yo eyokani te. Mbenga nazoyebisa ozosala provision katikati na epai na nzambe. Bible le bien que nzambe a se souvenir epai na Corneille na ma prière oyo abandaki kosala. Mais surtout totali na Bible na mokanda na 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 17 Bible ezobana biso prier sans cesse. Bien-aimé, prière eza kaka te ke no osali lelo esili nango ozozela no bondela ntango ozobondela epai na nzambe. Bien-aimé, prière ntango oyo ozosala lelo ekozala exaucé te nzambe akoexaucé na prière oyo elekaki lobi. Yango Bible ezobana biso ete tobondela na koyeba kolemba te. Soki tokela mokanda na Daniel chapitre 6 verset 10 à 15. Bible ezobisa biso lisolo na Daniel. Daniel décret esinyamaki to mpe ordonnance eloba ete esengeli baleka na koyeba kokanga Daniel. Pourquoi? Parce que abandaki kotosa oyo ezali loi ya roi Nabukadnezar te ya roi oyo ya Babylone. Roi asalaki loi moko esengeli baadore babikeko. Mais Bible na biso ete Daniel aboyaki kotosa oyo ezali loi wana. Mais roi apesi loi alobi ete moko nyonso na loi oyo akotosa eke adore bikeko ayeba ete akokangama mpe akobwakama na moto. Mais Bible na biso kuna na Daniel ete comme l'habitude, Daniel abandaki kobondela ye lolenge abandaki kobondela. Donc chaque fois Daniel alakaka afungoli ba fenêtre na ye abandi kobondela. Bien aimé, prière échangeaka badonné. Tant que yo zomona ete soki ozokoka te na yeba ete prière échangeaka badonné. Libondeli ya Daniel échangeaki badonné. Toyebi suite nango mpe eza message na biso na ntongo na wilo te. Nalingi kolendisa ndeko moko oyo ozali fatigué oyo oza chargé na ntongo na lelo yeba ete liloba na nzambe eza kisi. Ntango ozobondela ete ozolamuka chaque 6 heures ozobondela epai na nzambe yeba ete nzambe akangi matoi te aza wana mpona koyoka yo mpe akose souvenir mpona yo. Na libondeli moko oyo osalaki une semaine passée yeba ete lelo ekomi ntango ete nzambe ase souvenir mpe mpona yo. Alléluia. Amen. Maloba epai ya mama mokambo. Alléluia. Nzambe apambola Nzambe pambola epai nyonso tu liloba oyo ebimi pombala nsima biso tolia lisusu. Papa Nzambe pambola oyo ya mingi. Nzambe pambola bandeko nyonso oyo balandi lisusu exhortation oyo ndenge papa ateli biso. Nzambe akose souvenir na biso na babonne chose. Yango tozali kozonga na prière bien aimé. Toke kobondela Nzambe. Nzambe ase souvenir na babien na biso na babonne chose na biso bien aimé. Ya solo Nzambe akose souvenir na moto nyonso tu. Akose souvenir na biso. Akoya kosala intervention kaka soki tozali kobondela soki tokangami na prière. Nzambe akoya kose souvenir na biso. Yango na ntango oyo banda kobondela Nzambe aloba na Nzambe ete tala basacrifice oyo biso tozali kolamuka na ntongo ya kobondela na ntongo oyo baninga balali kasi biso tolamuki mpona kobondela. Yawe okele kotenga Nzambe apesa biso makasi apesa mpe bandeko misusu makasi oyo na baza kolamuka te. Nzambe apesa bango makasi ya kobondela. Yango tobondeli na kombo na Yesu. Alléluia. Oh Jésus. Oh Nzambe na kombo.
tomoni nzambe se souvenaki mpe na mokanda na Genèse 8 kuna se souvenaki epai ya Noé azeki Noé ete azwa babiloko neza kotisa mpe bango bazala épargne yango biso ete okobonda nzambe ase souvenir na mabota na biso na baalliance nyonso tu oyo biso tozali kosala na bafamille na basacrifice na biso na bapriere nzambe ase souvenir tosenga faveur na nzambe ezala likolo mabota na biso nzambe asala ya kokamwa miracle e accompagne mabota na biso tobondeli na kombo na Yesu alleluya dans le nom de Jésus. Bien-aimé, n'attends pas ton autorité, ya kotelemela, esprit nyonso tu, oyo ezalaki ya monguna, oyo neti ezalaki ya mabe, esprit nyonso tu, oyo ekoki koya, kotia bisusu ebata maladi, kati na bomoi na biso, ekele kokweya, tokele kokata bachaine, oyo neti ezalaki ya moini satana, oyo ekangaki bafamille na biso, ekweya na kombo na Yesu tobondela leloya. Au nom de Jésus, Yahweh la bikamwa, okeli kokata, bachaine na biso, oyo ezalaki na moini na kombo na Yesu, donc ekobondela moto na nzambe kita moto na nzambe kele kozikisa misala nyonso tu baplan nyonso moni satana avandaki koprepare na fiti mpona kodétruire bavi na biso bavi ya bandeko tobondela moto na nzambe ekele kozikisa baordonnance lwa na bango oyo nyonso tu basindia epai oyo basindia na baplante ete tokoavanse te mabota na biso koavanse te tokovivaka na beshek tokekobelela moto na nzambe ekele kozikisa na kombo na Yesu alleluya au nom de Jésus tokobokoma na suka tobanda kodeklare bamakambo ya kitoko na vi na biso kati na mabota todeklare victoire na journal lelo todeklare protection divine na mokolo lelo todeklare nzambe abatela biso nyonso tokosala epambolama babenediction e accompagne bana biso bandeko baninga na kombo na Yesu okei kodeklare lelo
Yesu. Merci mon Dieu, mon roi. Votre bazaki na biso. Osuki na biso. Papa to pamboli yo. Papa to kumisi yo. Ozanzambe malamu. Oh Yahweh. Okota komosi na yo. Nzambe malamu ezali yo. Okotika na nzambe. Nzamba na chalo. Okotika kalite. Merci pour la mokolo kitoko. Merci pour la bénédiction. Oh Jésus. Yahweh toyebi ete. Okotambola na biso elongo. Yahweh toyebi ete. Okobatela maboko na juna lelo. Oh Yahweh na bikamwa. Okumama na yo. Ondesolama na yo. Nzambe na bikamwa. Na kombo na Yesu. Oza nzambe malambu. Mokota kokani na yo. Ozwa lokumu. Na kombo na Yesu. Alléluia. Totikali kimia bongo mama Otas Ndongala sali prière à clôture. Alléluia. Tobondeli mokonzi. Mokonzi avandi na trône. Yawe topamboli kombo na yo tokumisi yo mokonzi. Olobi bilobi nyonso. Tu oyo tosengi na kombo na yo tomona okokokisama mokonzi. Olotambola baservance no bakambaki biso epambola mosali no oyo alesi biso liloba olobolinga kobondela eumela kino yo kozonga nzambe ntango nyonso tobondelaka mpe na chaîne na biso akomo kristo yawe pambola papa alpha basika ebele bolingo oyo eumela kino yo kozonga yawe nabandi kotika bandeko nyonso oyo tozalaki na bango mokonzi na koluka yo Bible elobi yo balukaka yo moto nyonso alukaka yo amonaka yo oyo abetaka yo fungolaka oyo na bomo nzambe atonga lelo tala mabota nyonso toyaki pai na yo Yesu nazondima bao bayaki na maladi babiki bao bayaki na baproblème bazwi basolution bao balukaki yo mpenza na motema mobimba omimonisi nzambe na bomoi journal elo mokonzi topesi pai na yo mokonzi yo obi na biso chaque matin okomisa bolamu na yo sika yawe na journal elo nzambe toyebi ke ndenge ntongo etali mokili eza vide osenge na biso toprofetize na kombo na yo yawe nazoprofetize mpona bandeko na nga nyonso yawe oyo bazwaki te mokolo na lobi lelo likolo efungwama bao basalaka babusiness bapambolama bao batekaka mimbumu epambolama bao baza maladi babika bao babimaki na kolela nzambe tosa esengo yango oyo etali bazalaki na benkesi nzambe eyobi na biso yesu masia topesa nyonso ezali lokola benkesi na biso bai na yo moko kozwa soin na yango biso tosali par na biso nzambe ekei na kokokisa likolo ya moko efungwama babele tosa mpe baange na yo baskape tout entour na biso afeke baepargne biso na mabe nyonso etelemaki yalo esika te journal ebili ezala beni na ntongo ezala beni na midi kino na pokwa yalo nyonso tokosala epambola makoto eza nzambe oyo merci na nyonso pambola mama madi pambola mama opas pambola mpe papa alpha papa basha oyo bandeko nyonso bayaki biso baemonde atie bazala beni na kombo na yesu masiya nde tobonde biso nyonso tolobi amen. Merci bien aimé dans le Seigneur topesi na bino lisusu mote tika kola lekana koyeba kopambola bino baso oyo wapi tozalaki na bino aligne que Dieu vous bénisse encore bongo biso toali bongo bandeko na bino oyo wapi tozali koyeba komema na bino bobele rave spirituel chaque tongo tika nkolo amo na bino bongo biso topesaka bobele baflash wapi topesaka kasi tobosana te kokende na barencontre spirituelle na biso na baeglise na biso local oyo wapi tokendaka koressource bongo toali koyebisaka bandeko lisusu baeglise lokola la puissance divine kuna bazali bongo na séminaire oyo ezali kobanda mokolo na vendredi samedi puis dimanche de 17h30 kino na 21 tobelebi na bino soki bokoki kobimonisa katikati na esika bongo bango bazali na thème Jésus revient bientôt ntango ekomi mabe tika nkolo na biso ayeba kozala vraiment na bino nkolo aleka na koyeba kopambola bino bongo tomonani mokolo na lobi que Dieu vous bénisse encore merci beaucoup bye bye, bye. Mon Dieu, papa sois loué. Sois loué, mon Dieu.
animation na biso bien-aimé tobosala te église Nzambe malamu mpe ezali kofete 10e anniversaire ya chorale na bango bien-aimé tokende kuna kokende kolue Nzambe kokumisa Nzambe église ya Nzambe malamu mpe yango mpe ezali na milulu na yango bien-aimé ekobanda le 24 le 25 août 2018 bazali kofete 10e anniversaire ya église na bango bien-aimé tokende mpe kosoutenir mosala na Nzambe kuna tokomona ser nene yolo yende mutu akokamba milulu wana bien-aimé na temi yango ya kitoko ya Thanksgiving bien-aimé tokende kosoutenir mosala na Nzambe 10e anniversaire ya église ya chorale ya Nzambe malamu Nzambe akoyeba tina kopambola biso alleluya oh Jésus alleluya